Shalom, shalom, bien-aimés. Bonjour à tous. Tikete kimia na nzambe eza na mabota na bino, eza ngai wa bino ndeko na bino ser matitango na ye lisusu na bandako na bino mpona toyeba lisusu na kopartage likanisi oyo nzambe ayebi kotyanga ngo na motema. Vraiment tikete nzambe apambola moko na moko na biso oyo akoyoka message oyo vraiment tikete Saint-Esprit asunga toyeba na kotyango na misala enfin que toyeba na komona bolamu nango na bavi na biso. Merci beaucoup. Lelo liso na biso eza nini? Lelo liso na biso ezali zwa décision longola kobanga tambola na nzambe ya longo. Prends la décision bien-aimé. Longola kobanga na vie na yo bima. Bima. Peu importe bisika ozali, bisika oyo ozomona que rien ne marche, ozomona que kaka, ozomona que non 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 non. Si on a tkele awa na kwa kokufa. Nga na yo une bonne nouvelle. Na yo koyebisa yo prends la décision. Na nzambe elongo tu vas pas échouer. Na nzambe elongo bien-aimé okomona bikamwa. Bikamwa bamona yango na kokroiser les bras te. Bikamwa bamona yango na kobanga te. Mais bikamwa ozali leur ozwi décision. Olobi te nzambe dali na mono na kata vie nanga. Je prends la décision. Je ne vais plus rester ici. Je vais marcher. Je vais aller. Nayebi ke na yo ensemble. Tu vas m'accompagner. Bien-aimé, je te rassure. Tu vas voir la main de l'Éternel. Place wana orumeli tellement mingi. Ozomone le côté. Telema. Bima. Nako bima. Loba na nzambe. Nalingi na mona yo. Amimonisamaka na bato oyo. Balukaka ye. Soki kaka olongoli kobanga. Oza déterminé bien-aimé. Ta situation va changer. Na tongo na lelo tozali bongo mardi le 26 mai. Et tout partager na biso eloko na livre ya 2 rois chapitre 7 kobana na premier verset tina suka. Eza bongo lisolo ya le 4 le près. Lisolo ezoleka na mboka Samarie. Wana bongo crise ekotaki na mboka wana donc nzala ya somo. Donc situation ezalaki vraiment nayebi te soki tokoki koloba ndenge nini. Alors prophète ya nzambe atelemi Élisée mpona kopesa prophétie kolobaki lobi ka na ere oyo tokosomba farine de bleu na prix ya se epuis bato bakolia bakotonda ekozala vraiment eloko mosusu. Bien aimé, officier oyo atelemaki na porte ya roi alobi tala ata soki nzambe afungoli bafenetre na likolo na lola eloko ya bongo ekoma te parce que amonaki na miso bomoto aréalise alobi situation toza nango lelo ki toyebi meme pa osecour yango ekouta wapi te yo prophète otelema oloba na biso ke lobi mpe kaka na meme opesa ata 2 mois te 3 ans te olobi lobi kaka na meme. Bien aimé, des fois toboma miso ya mosuni tokota na miso molimo parce que eza na biloko mosusu kotelango na miso ya mosuni bien aimé okoloba oyo eza impossible mais soki otelango na miso molimo okoloba eza possible. Parce que officier atalaki wana miso ya mosuni alobi même soki nzambe afungoli bafenetre na lola eloko ya boye etikala kosalama te. Bien aimé, peut-être ozotala situation oza nango ozoba oyo nayebi te soki libota oyo ekokobonga soki mpenza situation na nga oyo ekokochange. Bien aimé, le prophète azopesa prophétie atangi te ke moto enteli nde akoyela biso solution. Atangi te ke solution ekouta place tongo lopakala ye apesi de prophétie naye koyebisa moto moko na ntongo na lelo ke yo mpe oyoka baprophétie na église place osambelaka oyoka paster donc atelema na chair alobi na kati na église oyo il y a des millionnaires matangi na ye te kombo te alobi ka il y a des millionnaires sikoyo omitali situation olobi des millionnaires wana ekozala kaka papa André qui t'a dit que eza papa André ekozala kaka papa Jean-Marc qui t'a dit que eza papa Jean-Marc. Tu vois? Donc yo moko omilongoli déjà na kati ya lisa parce que otali vie na yo na miso bomoto donc okakoli yango. Bien aimé, tala vie na miso molimo de place okoyeba ke qui tu es au juste et prends la décision de dire que ce que mon pasteur vient de dire je le reçois ezanga pe ekokokisama. Banda siko telema luka eloko ya kosala enfin que prophétie wana na nzambe ensemble et bana ko se réaliser. Eza na bato mosusu famille moko
médiocre ya kolela milelo na milelo mais bazwa prophétie ke na kati ya libota oyo bakosomba bandako vie ekochanger il y aura des atali alobi nga kutu d'abord ekokutela na luwapi na tanga na nga te nga kutu soki natali vraimen vie na nga situation na nga mobulu nani noko na biso mawa to ya na biso mawa to okakoli même profession no banalisant bien aimé quand Dieu parle il parle et il est déjà à lobby et etikali sikoyo nde yo mutu ozwa décision Dieu a fait déjà sa part il a déjà parlé sikoyo etikali yo nde oyeba komettre yango en pratique bien aimé lisolo esepelisaka ngai esalaka nga bien makasi balobi le prophète alobi les 4 lépreux bazalaki en dehors ya ville parce que babwaka bango bato ya malade ya maba bien aimé moi bavanda na bato place moko eza te babwaka na bango en dehors ya ville mais prophète laka alobaki atangaki te bien aimé peut-être yo otalaka kaka noko wana azalaka na mbongo nde akoki kobongisa libota mais c'est toi aujourd'hui je suis venu te dire que yo nde okobongisa libota wana yo nde okochanger situation ya vie wana soki nano oyamba yesu te lokola mokonzi mpo mobikisi na yo lelo oyamba yesu banda kotambola ne bien aimé donc histoire ya vie no mpe ya libota no ekochanger les 4 lépreux bazwi kaka décision balobi te advienne que pourra soki totikali awa tokokufa soki mpe toke na ngambo wana mosusu epa basegen tokokufa alors na totikala tokufa mieux vaut totelema kaka tokendaka na biso bien aimé naye koyebisa moto moko ke prend la décision malamu oza nde telema banda kokende lero ozokende wana il y a des choses qui bougent il y a des choses qui changent bien aimé nasepelaka na passage moko na livre ya Marc elobi ke voici les bénédictions qui accompagneront les bénédictions qui accompagneront les miracles qui accompagneront l'élévation, qui accompagneront. Donc voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru, qui accompagnent. Oyekolanda, eko accompagner. Donc l'air aux autres tambolawana, il y a des bénédictions qui t'accompagnent, il y a des choses qui t'accompagnent. Aux autres qui devaient destiner à prophétie na yo. Donc prophétie ou eloba malakati ya libota na yo. Yo peut-être obaneko kanisa keza noko na bino moto akwa ko changer vie, mais Dieu te regarde. Je suis venu dire à une jeune fille de 20 ans, aux autres à l'âge, non, le biquet, c'est impossible, vis mon âge, mais Dieu dit que c'est toi. C'est un petit garçon de 15 ans, de 18 ans. Aux autres, la vie, non, le biquet, tout ça, mais Dieu te dit que c'est toi. Kena kotala papa moko déjà a commis à 50 ans, a commis à 45 ans, a commis à 60 ans. Le na âge aussi na lembi na âge pesanga na bana soko bima. Mais Dieu te dit que c'est toi. C'est toi. Prends seulement courage. Prends la décision. Tellement. Bima. Kobima desko yo moko avec Dieu. Nzambe aosalaka makolo na et comme un char de combat na ka banguna obakanga yo mais problème ezaka d'abord c'est quoi ya kotelema balobi les 4 le prélève bazui décision batelemi babitoke advienne que pourra sepe kuna pe totokoke pe kokufa likambo te mais essentiel totambola mais la Bible dit les babandi otambola makolo na bango na ka banguna et comme lokola char de combat la matue banguna bien aimé. Si vous tambola na Jésus, peu importe les liens de la famille, peu importe la condamnation, mais quand tu es avec Dieu, avec Jésus dans ta vie, aux tambola ensemble, bien aimé, makolo na yo, na kambanguna, ils ont lokito, ils ont ningisa, ils ont bangisa bango moko babandi koloba, totika vie na ye, tout le monde y a un danger, to kokoka le sous-souté, parce que c'est une décision. Ya koyamba Yesu Christ lokwa mokosi po bikisi na vie na yo. Ya kolinga kovandisa Jésus Christ. Ok, so kovandisi Jésus Christ na vie na yo, ovandisi l'Éternel, le Dieu des armées. Babenge bokonzi ya mapinga, babenge le lion de la tribu de Juda, babenge elle est liona, c'est lui qui fait cesser le combat jusqu'à l'extrémité de la terre. Ce que on dit que yamba Yesu Christ na bon na yo on dit mo décision yambi ye otambola na ye bien aimé akosala ke balia o ekanga ki basinga o ekanga ki yo parce que babenga le feu dévorant donc moto na ye na kati na yo e ko banda ko kata minyolo lo nyonso tu ya banguna
moto ya nzambe na kati ya vi na yo ekobanda kosala nini ezolongola botutu nyonso tu oyo batiaki yo nango parce que tu ne marches pas seul ozwi décision ya komarche avec l'éternel le dieu des armées koyebisa motu moko na journal lelo mardi le 26 mai 2020 prends la décision de recevoir Jésus-Christ comme ton Seigneur et Sauveur dans ta vie. Prends la décision de marcher avec lui. Enlève la peur en toi. Quand tu vas marcher avec Jésus, c'est Jésus-là, il va transformer ta vie. C'est Jésus-là, il va faire que tes liens-là de famille, tes blocages-là, et parce qu'au quotidien, engambe mobali okotisi Jéhovah jure okotisi mokonzi ya mapinga eke plus loin lobi mokonzi ya milimo ya bato lui qui contrôle l'invisible et le visible. Eh, tala moto oyo ozokotisa na motema na yo akontrolaka invisible na visible. Moto soki alobi na mbonge tais-toi eyoki ye ebongo noko asane nini oyo akangi wana nde nani yo okotisi moto nzambe na kati na yo. Bien aimé, prends la décision. Les quatre depuis bazwaki décision. Nzambe asali décision na bango na makolo na bango ekoma char de combat na kabanguna banguna le bayoki on babi totika pardon wana kuna tozoka lokito wana tu la musi ya zaza mbangu batika na ba or na ba biloko na nyonso batika. Bien aimé, baotika lipamboli na yo zwaka décision ya okotisa Jésus-Christ en toi. Zwaka décision ya kondima otambola na Yesu longola kobanga o te soki na bino tambola nazwa na yamba Yesu eza so bitumba nani ayebisi yo